La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelois, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. Mamae 2024, Gavker, to Yelibino solution. Pour n'a pas problème, ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes, Gavker, to Zalina solution. Yo oyo, okota, ménopause, atana 65 ans, na Gavker, oko simba moana, ebongo, oyo, etali, fertilité masculine, ma papa, to bossani binote, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé, agrandissement de pénis, bossa ya moisi et kimayo. Qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli talendenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman kakana des jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na gavke bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa ozalina solution moko durable. Ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker, solution ya santé na yo. Bonjour à tous, mbote bande kunyoso bolandara biso, mbote na bande kunyoso o bolandara irsi bote la TV. En tout cas, ba bonjour, bonsoir, wana boyebi déjà et dépanda kaka kana R oyo okolanda biso. Dona R okolanda irsi bote la TV, yondo koyeba okozwa bonjour, topé okozwa bonsoir. Bande onanga boka mwana si bomoni déjà miniature na ngai lelo na elibino lisusu likambu ya wera nsoni ya nyama de la forêt. Wana ba oluka boye ba problème ango eza nini oto ye nango na mokola lelo problème ango eza nini bozomi tuna yangi ama asali lisusu nini o Irsil Botelo ya TV ayelibino na mokola lelo. Alors bande konanga ngana koloba te problème o yangi ama asali ngana koloba te na otike labino vama ba video eza. Ba video eza oyo totala yango biso nyoso na bokebi nyoso. Banda makamba stade de martyr eleka ki banda papa na biso Mike Kalambai abeta ki stade de martyr na ye. Banda abattre record na stade de martyr na ye. Comme ouwe ranson azaki invité o biso nyoso to yebi. Comme ouwe ranson azaki invité o moutou nyoso a yebi o internet si mubimba e yebi. Alors papa na biso ouwe ra depuis wana azali sous na kimiate. E komi ozonga boye wera, okende boye wera, obaluka boye wera. Alors lelo Irsil Botelo ya TV, ayeli bino mwa ba video mkie, mwa makambu ebele, o toko tala ensemble na bino, toko découvrir kiye wera son na kote spiritualité. Donc tozo découvrir kote ya spiritualité wera son aza nani. Yango anande video o Irsil Botelo ya TV a yeli bino. Touti komo na papa na biso pasteur Walesa azo prier pour na Weranson et créer bisu sou mo polémique na internet bino moro boye bi monde internet za monde moro matalana monde internet za monde moro mabe batu bayaka toujours pour na koluka koloba batu bayaka toujours pour na koluka kosala likambu tope ko créer kaka likambu na bandenge na bango.
Mamae 2024 Gavker to yelibino solution. Bon aba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to salina solution. Yo oyo kota menopause atana 65 ans na Gavker ko simba moana e bongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa ya moi si et kima yo qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba hoteli talandenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya copacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah! Au salina problème, y'a hémorroïde interne, topé externe. Papa, maman, car qu'on a des jours, y'a pamba. Au moni, changement total. Bon, la maladie, y'a tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobico et zali. Perte de poids, sans au côté salle des sports. Qui si y'a injection, pé comprimé, na gavke, bicalibela. Olingi okima, souki pe mandefou, y'a pembe, benga bisona lombango, po awa, au salina solution. Moko durable. Ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel. P et salemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre P Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Alors ici boto la TV a yeli boso na bino lelo pona kolobela kaka likambo moko ya papa na biso ya Ngiama de la Forêt. Na pesi bato nyonso o bolingaka ngai, bato nyonso o ya ngai tano bi ya ngai bino mo bomi yebi boze bele ba o bolingaka ngai ba o bo emaka ba o bo komontaka vraiment ba video na biso ba o pe surtout bo partager ba video na biso boze bele o bolingaka ya bino ici boto la TV karande bolingaka ya bino ici boto la TV karande pe ici boto la TV a lingaka bino. Alors bambote na bino isika nyonso o bozali na bandaku na bino na mabota na bino na mabala na bino donc partout o bozali ici boto la TV apesi bino mbote na kombo na Yesu. Bambote na nazo kende tout droit na papa na biso putu mashallah ba depuis Wembe ki dans balobi Cape Town tombe mbote na ngezo kende direct pa ya papa na biso putu mashallah ba wana koto na moni princesse Alegria, koto na moni mama na biso Yvonne, koto na moni Linda Bukulu Bukulu ya Balinda boza vraiment ebele o bolingara ya bino irsi bote la TV o pe irsi bote la TV a linga kabino e bambote na nga na Crispin Nzau. Crispin Zaw ndoi ya Irsi Boteo la TV. En tout cas, bambote na yo esika o zali. Bande konanga sans plus tarder, tozo kota directement na sombela ya likambo na biso eza nini, oto ye libino na mokolo ya lelo. Bato balobaki ke wera nson ensemble la rate. Bato balobaki ke wera nson aza mouta ba mystique. Wera nson aza moutu moko mabe. Sans le savoir ke moutu na moutu aza na amitié na ye na nzambe. Moutu na moutu ebi lo lenge nini o ye a developaka ki amitié na ye na nzambe. Moutu na moutu ebi lo lenge nini o ye a komaka vraiment na moma na ye wana penza ya intimité na nzambe. Moutu na moutu ebi nini o asenga ka epa ya tata nzambe. Mais tu as qui ko tu as qui mabe par rapport ya ndenge papa na biso Mike Kalambay a invité qui na concert to ya qui vraiment to loba qui o esengela qui ko loba. Alors lelo vraiment to ye na vidéo moko o eko fortifier pe bato belé to ye na vidéo moko to luka to ye ba état spiritualité ya wera son eza ndenge nini. Toroluka to ye ba vraiment spiritualité na ye eza ndenge nini e kendara ndenge nini. Est-ce que Ngiama de la Forêt asambelaka nzamba solo to Ngiama de la Forêt asambelaka na ye nzambe ya lukuta. Alors bande konanga toroluka to ye ba est-ce que papa na biso Ngiama de la Forêt asambelaka vraiment to aza na ye na ba gris kara ndenge bozolo ba wana po to yoka ki momoko oya bimisa ki ya cour de grand na concert ya pasteur Mike Kalambay ba tebele ba lati kaka mo wana ya cour de grand ba tebele ba lati yango na ba ndenge mususu kaka mo wana oya bimisa ki ya cour de grand e ana ba tebele ba lati yango pona koluka kolamba yango koluka vraiment likambo
pona mo wana ya cour des grands. Or ouais rançon na lobela ki yango cour des grands par rapport ya retourner sa stade. Mais tellement biso ba congolais to za na mo problème kota koyoka. Tellement biso ba congolais to ngato yo ke la likam na bandenge na biso. Tellement biso ba congolais to lukato memela likam na bandenge na biso yango moni mutu nyoso pe a memeli likam wana na bandenge na ye. Alors sans plus tarder na otike la biso to yo ka papa na biso ouais rançon yanga ma de la forêt ndeko koti na irsi boto la TV mbala liboso. Hésiter à vous abonner, hésiter à vous partager, hésiter vraiment surtout à vous commenter. Le bal il est malade pour la vidéo. Oh, il y a papa la vidéo. Il y a Madi la forêt. Il y a Ngia Mazo parle la langue. Bah de voir la Ngia Mazo parle la langue. Au capena chaka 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 chaka. Tozoyo kayango awa na irsi boté la TV. Et ça c'est la meilleure façon à vous partager. Dernier ni papa na vidéo peut voir ensemble assemble la rapé. Na ba danseuse na yé. Pour vidéo toi quand ça l'aura, bah on est bien na rabongo dans métier na bongo ne ba pona ya bongo ze ya mabe ba sambe la rate ba danseuse wana ba okota li felo e ba bine la demo e bwe bwe bango nyonso ba sambe la na bango tozaki etonné ya kokuya na video wana. Alors sans plus tarder na zoti ki la bino to landa na no video wana na buke binyonso ekozala malamu mingi ngana bino to kokuta na après video o na zoti la bino to landa ndeko na o koti na irsi bote la TV soke zambala no ya liboso s'abonner. Si c'est la première fois que vous abonnez à la chaîne, n'abîmez pas trop vos santé. Cliquez cloche et notification. Ah, na l'obar toujours cloche et notification. Il y a moins de vous permettre au prochain matin ou sur le bouton de la TV à vous lancer ma analyse naie. Au cause de notification et si canions au yo cause là, au cause de notification et vous permettre yo au côté au ya colanda ni au yo sur le bouton de la TV à tier na mokulu ya lelo. Alors tout l'anda yengia ma et vous allez malamu ningi. Pas de remords la vie. C'est-à-dire, nous avons partout. Nous avons partout. Nous avons tout ce qui est en train de se faire. Amen. Nous avons tout ce qui est en train de se faire. Après, si ma dans cette prière, après, nous avons tout ce qui est en train de se faire. Merci Jésus. Seigneur Jésus-Christ.
Jésus-Christ, en beauté de ces ministres. En paix, Seigneur Jésus-Christ, en beauté, Seigneur, par la grâce. Zambé, toti qui journée à la salle au bon, la yon, Zambé, la yon, toti qui concerne la bise la salle au bon, la yon, Zambé, et au quai des bises, Seigneur Jésus-Christ. À purifier tout le monde sur ma qui l'a de Samuel. Papa Nzambe, si tu as battu la bande de biso musoto tiki na kisasa, ou tu tiki bango ndenge toye awa kolo, si tu as opesa bango nguya, opesa bango force, opesa bango espoir, olimbisa masumu na bango, pour lelo oyo bango tibalaki na tan kufuka mapona kobondela yo. Nzambe, bango nde bazali na papa, si tu as singeli bango na kombo na yo, o battu la bango bazali na kisasa, au nom de Jésus. Tout esprit de mort. Dans ma famille, ma maman, ma papa, surtout l'orchestre n'a pas esprit de mort dans son pénal au nom de Jésus. Si tu es tant que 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 tu tous ceux que nous bouca dans ma famille na biso na bando qui a ma famille on va vendre la vie na biso on va lever que bando va ko balater bando va ko zambongote bando va ko réussirte bando va se zambete tu singe pas na yo on confondre bango au nom de Jésus. Pardon, c'est une lumière, Seigneur.
Moment d'adoration, na moment de louange, moment de prière. Oh papa, na biso yangi ya Madela Forêt, a passa ki na batunaye nyonso. Donc, veut dire orchestre nyonso. Bazaki na moment na bango na retraite, nde bazaki ko sambela, po na ba vie na bango, po na makambu na bango nyonso, même po na mamba miziki na bango, touti ko yoka, ndenge bazaki ko sambela. Alors, beaucoup kati na bino bako se poser ba question ba olukabaye ba pourquoi Ursule Botelho la TV andimi kaka memela biso likambu ya yangi ya Madela Forêt, a memela biso ndenge yangi ya Madela Forêt ba dai ko passer temps na batunaye na retraite. Bando nanga soki na préféré ki ko memela bino likambu wana soki na yaki liboso na bino vraiment pour nous partager na bino moment d'adoration, moment ya louange, moment ya retraite na weranson eza parce que babiloba loba eloba maki mingi na réseaux sociaux babiloba loba eloba mi vraiment ebelé par rapport ya appel oyo nani papa na biso Mike Kalambai asalaki pona yangi ya Madela Forêt et ana batu musu ba mona loro bangonde bazaka bongo ba donc bangonde bazaka bongo basambe la raté ba vina bangwe zaka akisi ba vina bangwe zaka dominer na maramba mabe ba vina bangwe za dominer so yindenge nini mutu na mutu ana metier na yo alela mbo mutu na mutu ana musala na yo en dehors musique we ranson avana na vie na yo en dehors musique et ba musicien na biso bo mona ka eza ba musicien profane eza ba musicien gospel en dehors musique bazaka na ba vie na bango o ba menaka ba la pe na ba vie na bango de temps bo ya liboso ba osala biso musique ba osala c'est bien ba ta gospel ba terre biso lilo ba nzambe a travers ba musique na bango mais to bo sa na raté eza ka ba métier na bango eza ba ba musala na bango o bango ba lela mbongo ebike il faut na sala chant il faut na yemba il faut na partager album nanga il faut ko tela nga mbongo ya musala na ye en dehors amateur au bateau arabisho na banzembo na bango to ye baraka e ya musala na bango e ande amona nde falia sala musala na ye nde amona nde we rosala musala na ye oyemba nde amona Michel Bakenda nde bosa misala na bango oyemba donc eza métier eza misala na bango en dehors ya wana bana bana vie privée bana babana bana ba famille bana ba foyer bana basi bana mibali en dehors wana ezala rabongo et ça bon même ba danser zo bazo ke ko bi n'est pas ya we ranson même ba danser zo bazo ke ko yemba ba ke bi na to ebelo ko moko metier na bangonde yango wana metier na bangonde yango donc en dehors a metier na bango wana bazali sous na metier musute surtout ba danser zo bazala sous na metier musute donc en dehors o basala kana bali sous na metier musute donc metier na bangonde yango wana ko bi na o bango ba bi na wana yango nde metier na bango yango nde metier na bango donc ba sosé yango pe na lo sambo bo tu ko yo ka parti moko wera so na lobi to bonde la pona to bonde la pona biso yo so to za bo to bonde la pona bato ba kabela ka biso ba mbongo milimo na so ko frene ba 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 bonde la rapé pona bato ba kabela ba mbongo ba bonde la rapé nzambe tina obi na bwe na bina bien bato ba mona nga ba kabela mbo so yiku tu moyibi ok ko yiba azo bonde la nzambe sunga ba kanganga te moi qui ça le sou moi qui yiba et bon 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 ka ba ba musicien dans yango bomoni na yele bino pena moma oyo pona la ksa bino ke même we ranson a bon de la pe pona vie na e to longola mama mwana na mutu ke ote mike asala ki mabe e bango ba za bandoki e bango ba za ba musicien moko ya mokili e bango ba sa ela ranzambe te to longola eloko na mutu po même wera a bon de la ka provenez que moi si n'as maman pasteur donc elle voit l'accès que babonde la cana babine à bangou babonde la ca nandi ma qui que vidéo est quoi bimawer en son attire ma bolongo na se azo prier ma kasi bongo nandi ma qui a mutandi ma qui a wazate
nani akoyaki ke lelo video mwe ko bima sur la toile ke wera nsona zo bina azo yemba azo a nani ndima ke ngo video mwe ko bima penza e ko bima sur l'internet o ndima ke ngo nani nta ndima ke ngo zate alors e bimi pourquoi ba bimi si yango po batu ba beti libaku mingi po batu ba lobi mabe po na yangi ya mamingi po batu ba fingi mingi chacun fait sa vie Mike Kalamba ya sala vie nae we Ranson a sala vie nae Moïse Mbie a sala vie nae Fali Poupa a sala vie nae José Nzita bango nyonso mutu na mutana vie nae oto mona na kamera ba yela biso za ba vie na bango te yale musala na bango mais en dehors awana bana ba vie na bango oza ba vie privée ya bango. Donc ici côté la tive avec pendant les bosso na bino ming ming ko la ko sabino ka ke même wera o tozo traiter le lot démon même wera o tozo traiter le lot ndoki a peine na vie na e a sa peine ba moment na e o a partager na nzambi a peine ba moment na e intimité na nzambi donc a zo rapé tant quand même ya ko bonde la même pona libota na e même pona bana na ye a zo rapé tant ko bonde la même pona ba musicien na e bino mo bomoni bazaki ba monyoso bazaki ba monyoso ne ba bête ta musique na ba on a ba danseuse na ba chanteur na ba chanteuse na ba chanteur ba chanteur bango nyoso bazaki bango nyoso wana ba bini ba sisi ba ye ba koti retraite ba ye ko bondela pourquoi ba ye ko bondela ba ye ko bondela po ba yebike nzambe nde ba yebike nzambe nde mkonzi ya nyoso do nzambe nde mkonzi ya nyoso nzambe nde sans nzambe mobulu. Quel que soit ma vie, na bango bosa la, quel que soit ni oso bango bosa la, baby déjà, sans nzambe vie exacte. Donc, nzambe de mokel na nyoso. Merci na bino so bozaka, wana pou na kolanda Irsi Boteo la TV. Merci vraiment na bino nyoso, ou bozara vraiment tan ya kolanda, ya bino Irsi Boteo la TV. Alors, vidéo o yo e fortifié bate bele, vidéo o da tili bino ya yangi ya mawe ranson, elen di sape bate bele, o ba mona lwa bangonde ba sambe la rate. O ba mona lo wa bangonde ba sambe la rate bangonde ba pagano bangonde ba sumu ki donc vidéo oyo elen disa vraiment batu ebele wana ngana bino tokutani à la prochaine occasion ce qui est sur masia azongite kande tolobaka abonnez-vous commentez likez partagez donc tango koti je la biso ka lien o partagez l'émission na Facebook partagez l'émission na WhatsApp partagez partout tango ti na ba stati na yo e oza malamu bat bamu na peke no we ranson pe yangia ma azora pe tan obonde la bat bamu na peke no yangia ma pe azora pe tan pe na tie ma bolongo na sie aza pe ofu kama alele li pe tata nzambe alo ndeko nanga tie langa liye na stati na yo kabola nga tan na groupe a fami kabola nga na ba na messengere tindela ba mina yo nyo soba landa eloko nini o Irsi Boteo la TV aye nango na mokola lelo. Ngana bino tokutani à la prochaine occasion ce qui est sumasiya a zongite. Abonnez-vous, commentez, likez, partagez. Tango dos abonnez ko bosa na te, cliquez cloche à notification. Donc, kene kana pas batye mwa ngonga wana, cliquez cloche à notification pour que prochainement, tango to rotia ba analyse eko melo isi kanyan so ozala. Ngana bino tokutani à la prochaine occasion. Bisous. Bye. Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution. Bon aba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gavker to salina solution. Yo oyo kota menopause atana 65 ans na Gavker ko simba mwana e bongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bosa ya mwasi e kimayo ki mobali e telemaka biente. Awa, yoka yango e telemi. E bongo oyo etali loposo, vergetu, mabengi nduta, bouton, tache, acne, Gavker, ba produit ya solo solo, teint uniforme. Na 5 jours ya pamba, oteli, talandenge bimi ki toko na feti. Tozalina, gamme complet, ya copacola, ya injection, ya comprimé, na ya suppositoire. Yeah. Osalina problème ya hémorroïde interne, topé externe, papa, maman, kakana, des jours ya pamba, omoni changement total. Bona maladie ya tension, diabète, AVC, topé obésité, lobiko ezali, perte de poids, sans okota salle des sports.
qui s'y a injection pe comprimé na gavke bikalibela olingi okima suki pe mande fou ya pembe benga biso na lombango to awa ozali na solution moko durable ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker, solution et à santé nayo. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube XI Les Botelois, nous vous recommandons l'eau potable Maïa Peto, Maïa Kimia, Maïa Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maïa Kimia, Yapeta.